Ata mobeto oraka nazalaki olingana te ata vague océan nazalaki toujours constant lelo ekomi contraire amour ekoti mambu esevapore katikati mashinga na lushi ata mobeto oraka nazalaki olingana te ata vague océan nazalaki toujours constant lelo ekomi contre amour ekoti mambu esevapore nichuri nokolandu. C'est-à-dire, vieux nanga Malange, plaisir à toi vraiment. Ya koyemba na kulutu nanga ezalaki rêve na ngai. En tout cas, vraiment, merci beaucoup. Merci beaucoup na Mais reconnaissance pour na rendre, invitation osalaki. En tout cas, nasepeli ya trop. Merci beaucoup, merci. Donc, bozelaka chant. Mission na ye bosala yango baanalyse seke aza fort, seke baobangisa bino mpo baza fort. Moto asila na dynastie aza te. Ntangelanga Bill Clinton alongola ye na animation na Congo. Bilisola lufulakari. Lufulakari, moto ambongo abwaki Abwaki mbongo mbongo ebale. makasi na nage na ye. Se bao baye te, bana problème ya nage. Bao ba siko problème ya nage eza côté chant. Ah ben- Ozokima fe oyebi koyemba te. Bavalorisa rumba, ce sont les Africains. Babanga biso te mpo rumba te. Oui, musique ekokoma moderne. Yango le padre a révolutionné mwa rumba ngo, aperfectionné ngo mwa moke, mais togarde toujours identité. Koti koti yango epi bonini. Te, solo aza na niveau. Solo, c'est un bon chanteur. Nga abimisa album te, aza na exercice te. Banda abimisa baalbum na ye wana, mais aza na basingle oyo abokaki, ye marche bien. Kasi mpe côté défend ngo yango oyo tobe na Ferre. Ferre abiki bolukela nga 5 grands chanteurs en exercice baza. Mais tokomi kopusana kaka nde bandeko mosusu bazobake. Idée ya dynastie, soki bana motema malamu koyemba na Ferre, baza mpe babon, bakapusana pembeni na koyemba neti Soleil Wanga. Yebisa ngai, a plus Ferre ayembi na Wenge Musica kate fakata, abeti na Wenge Musica Maison Maison Mère, Mère, ake kobeta na lisusu Quartier na Latin. Quartier Latin. Donc mpona kosangisa bato wana nyonso tout etake patrimoine, c'est tout à fait normal. Ayembi na basoleil des albums, basali na bango baremix ya basisi Sylvie, bayembi Danger de mort. Déjà na liste ya babon soleil azala. Ferre ana posa concurrence loyale ya musique, mais ya babon bato babanga vraiment dynastie likami ezoya na mboka. Donc tochange formule, mundele achange g. Donc change g. Ndela change g. Eh, mundele achange g. Yo moko oyebi na miso bake bamatériel na nga nzoko ozonoka na telefone. Bamatériel ezalaka ya Michel Kombi. Michel Kombi, ntango asise miso fia, balongoli ye. Tala lokuta, bato babanga déjà. Bazelaki to babangaki? Bazela, bazozela mpe bazobanga. Faut tia kati biloko trois biloko wana. Bazozela. Bazozela, bazozela, yo bazelaki, bazozela mpe bazobanga. Ata vague océan nazalaki toujours constant lelo ekomi contraire amour ekoti mambu esevapore katikati mashinga na lushi. Bulo esalaka elengi, nzambe o. Ata mopepe oraka nazalaki oningana te ata vague océan nazalaki toujours constant lelo ekomi contraire amour ekoti mambu esevapore lichuri nokolandu lekere. Dynastie D ezoya na force akosala. Shalom. Salut fidèles internautes, chers abonnés de Emergence One Télévision. Donc le plaisir est encore moi, Monsieur Sapis Arnold Mido. Na émission na bino okobanda komesa Rolanda biso. Monsieur Sapis Show oyo wapi tosolera toujours masolo il y a elenge, surtout masolo il y a actualité. Sur ce plateau, je suis avec Gouv le Golo bozomona déjà. Donc ça fait un plaisir parce que aza vraiment moko ya bandeko vraiment bazalaka na kati ya famille Émergence One Télévision. Yango à chaque fois tozalaka na besoin na ye, Gouv le Gaulois arépondaka toujours présent. Et merci vraiment à l'Éternel Dieu à permettre encore tozala en vie, yo surtout totala biso. Et napesi vraiment mbote à mon vieux Papi Sapo, chef de ville, et puis napesi encore mbote na Carlos José et Sandra Ntumba Mbabu. Nalobaka pena ke wana eza baza bandeko na ngai bakolo émergence lokola bakile ya kilesi, bato lokola ba Gouv le Gaulois mpe toza na ye oyo parce que baza parmi bato oyo batya pierre pour que Émergence One Télévision etelema. Donc nabengaka bango nde mpena bakolo émergence. Et napesi encore mbote na Mon vieux depuis Michigan na niveau ya États-Unis, Freddy Bozila ainsi que Maman Micheline Mputu. Et napesi encore mbote na kobosana jamais jamais Jacques Mayitu, Jacques Mayitu, ferme de la paix. Vieux moko bien, vieux moko asolaka kitoko, vieux moko azalaka vraiment na souci ya bapeti na ye. Gouve le Gola, déjà dès l'entrée de jeu, santé eza ndenge nini? Makambo ezo évolue comment? Santé ya bagaulois mpe eza comment? Botango mwa aja santé omona nde pepele, omonaka libunde yali. Me babikeba, okomona mpe moto alati kitoko boye, stemai, me na kati azolela. Te, nga ça va. Nzambe ma azosala te, azopesa biso souffle de vie. Mangi mongongo kaka boteli nga kigere te. Na mongongo mwa système. Mongongo mwa ziki, oyebi kaka nga na show ya kosakana te. Donc napesi mbote na bato to bakotala ngai. Napesi Yani Kayinga la monde invisible, napesi na Tete la Gauloise, napesi Mama Fanta Fofana. Akobosana te mare na nga Laura Tendance Atibal, toujours napesi ye mbote. Mare mpe nakosi na com ko ya. Moto asimbi com kaka ndenge ezalaka na ndenge international. Mare na biso Laura Tendance, napesi ye mbote. Ma joli kote, napesi yo mbote. Okotala ngai Sabrina Pingi Mondoi, napesi yo mbote. Okotala wana, okobosanaka te esa botenge na Dubai. Napesi mbote na Max Kakesa, millionnaire na bureau dola. Okobosanaka te kopesaka Martin Simasinde na Manelamba, kopesaka mpe Papicho Matembele, boulevard Beau Garçon. Napesi yo mpe bambote. Napesi bambote na bato bazali ebele bakolandanga. Napesi mbote na Movier Bos Ovoma Mbweni, 5 étoile, motema. Ma Florence Lobaki, napesi ye mbote. Agence ya Sire Bwana Mushinda depuis Chine, awa na Kini ezalaka na Osho A3, okomona batondo azali wana. Donc Bwana Mushinda, agence ya Sire, donc wana kutu ya kosambelaka te. Napesi mbote na Move Monzigi, bon chanteur yaya kati, napesi ye mbote. Napesi mbote na ya Dada Mobaba na le patriarche, conseil personnel ya Ferre Gola. Yango kobosanga te DG Blaise Mpolo na ya Pichu Botoko, bana Matadi na Boma. À partir déjà ya les 5, bagola tokoya. Fiston Frappe, Bogard de la Prince, Nasi Basele, Gouve les Gaulois na Héritier Ibula, l'homme de beta biloko. Tozokita Matadi, toza na soirée le 8 epai ya vie na biso na 3x wana. Nakombi koyela nga, napesi ye mpe mbote. Toza na soirée wana. Donc mpona bagaulois wana, bagaulois aza bagladiateur to bazalaka na Bakongo, bayebaka tozoya Matadi. Toza déjà wana partir ya le 5, le 6, le 8, toza wana mpona barbecue. Soki tosisi, tokoti sikoyo Boma. Bana Boma bayebi ke bamona soko Gouve le Gaulois nde tokotala mpe keba mwanda, keba soya nde tokotala. Mais déjà partir ya le 5, le 6, toza déjà na Matadi Boma mpe tokoya déjà après kaka barbecue wana ekozala na Eric la Tortue wana na 3x. Ekosala bien ya kosakana te. Oui, Gouve le Gola, merci parce que PCP programme wana. Et le programme a été initié par qui? Bureau et un mouvement, il y a Jet 7. Tous les aïeux Karabino. Oui, avant bosala likambo, il faut bureau ezala contacté mpo boyoka ebeta lisolo na nkombo ya Ferre oyo aza patrimoine, aza na administration na ye. Vous devez informer Ferre Gola par rapport, vous devez informer ya bureau ya Ferre, bayeba makambo boyi bosala na surtout na nkombo ya Ferre. Oui, bazalaki informé. Eza bagaulois basangani, babengi biso bacommunicateur na bango. Ah, donc bagaulois nde basangani, babengi bino? Babengi biso. Ezalaki mpe na initiative na biso. Bango baanticipe yango nde esali ke tozala na bango na barbecue le 8 na 3x epafe na biso eliki na Tortue. Donc eza kaka tozofete liberté na dynastie. Dynastie liberté, donc toza kaka na phase ya promotion ya dynastie. Nde babarbecue esalami na poto, nde esalami na baallemagne, na babelgique. Oyo velanga kaka asalaki na France, bango mpe bato ya bakulu baponi basala ya bango. Donc le 8 août toza wana na Matadi. Donc mpona koloba, après wana toke sikoyo Boma, mais bureau eza informé déjà. Des impôts, napesi mbote ya Pichu Motongo, napesi ye mbote. Nango kobosanaka te baya visa ponda. Napesi mauvais gires, napesi mon vieux Dami Libosa Gilemo Avakala, napesi yo mbote. Gires Ezamba, napesi yo mbote. Napesi Biskule, napesi Orsini Lomene or na mikili, napesi ye mbote. Napesi bato baza ebele bakotala ngai. Oui, Gouve le Gola, lelo mosala oyo bozosala eyebani lelo na miso ya bato. Mosala oyo lelo bato baza ebele koapprécier. En fait, on voudrait juste savoir, est ce que bokoma vraiment na kati ya groupe ya Jet 7 to boopéraka kaka en dehors ya Jet 7? Parce que nakoma omona ke bokomi vraiment trop rapproché na bureau wana. Mais biso toza bafanatique ya Ferre Gola oyo baya kosala défense ya palais na bango. Mais baza mpe ebele. Mais baza ebele, mais ngai nazwa initiative ya kozala na ligne d'attaque, ya kozala na défense. Donc Ndako eza ya biso. Kotuna nga te so nazalaka na ndako wana. Nga na Gaulois. Orchestre eza ya ba Gaulois. Na ba gladiateur na ba mélomane na bonne musique. Mais orchestre eza ya ba Gaulois. Mokolo orchestre eza Ferre Gola. Mais ba Gaulois eza biso ba fanatique na ye, ba supporters na ye. Donc koloba te ke bokomi proche, tozalaka déjà proche. Naza fanatique ya Ferre. Koloba te ke Oui, bokomi okozala proche. fanatique mais à distance oyaka kaka mais Eh, bosaka fanatique à makambo na distance bino. azalaka te, moto azalaka distance azalaka ba mélomane na bonne musique. Bango bazalaka na choix te ya koya awa koya. Fanatique à distance azalaka te. Fanatique azalaka dedans. Oza na kati ya masolo po fanatique moto asombaka disque. Comment fais-tu osombaka disque, oyokaka disque ozala mosika? Non. Fanatique azalaka Attends, je vais dedans. t'expliquer. Attends, je vais t'expliquer. Yo olingi okende nanga wapi? Te. Okaka koma kosala na bureau? Non, non, Akoma non. na te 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 te. Yango nalobi na Zela yo. na Lugouve. Eh. Parce que il y a certaines fans oyo alingaka leader na ye, asoutenaka leader na ye, mais makambo oyo asalaka ata mosusu bureau ezalaka na mot à dire te sur la personne. Akokende alobi na ye mpona leader, par exemple afingi bato mpona leader, bureau etali bango te. Mais eza na bato misusu ke soki bake balobi mabe, bureau interpellé bango ke non, bokoloba boye te. Wana eza deya bato bakomi na mwa lien moko rapproché na bureau. Te, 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 moto oyo aza fanatique ya Ferre akoki kofinga moto mosusu te na kombo ya Ferre. C'est pas normal. Mais ba réplique ezalaka. Mpe kaka kotelemela Ba réplique. okofinga, yoka, ozokende kofinga na kombo ya Ferre. Soki oza fanatique, okende kofinga te na kombo ya Ferre po retour ekozonga na kombo ya Ferre. Mais fanatique bakontrolaka ye te. Mais fanatique bazalaka mwa lisu likolo na ye mpona koorienter ye. Mais bakontrolaka fanatique te po fanatique aza na sentiment na ye. Sentiment fanatique bakanga yango te. So surtout kayebi ke bafingaka artiste na ye, akosala mpe défense. Nga naza fanatique na ye, akosala défense et sécurité ya parler na biso. C'est ça, tosuka wana. Tolingi to approfondir wapi? Te, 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 na Okotaka comprendre. mozinda. Na comprendre ba moko, na comprendre ba moko. Alors, vu que l'idée est tellement bonne, alors c'est limité kaka na République démocratique du Congo to pe ba promettre bino pe ke boko ke non pe au-delà ya ba frontière ya République démocratique du Congo? Ezali proposition ya bato ya kuna na biso. Toyebisi baki de droit, bapesi biso ndingisa ya kosala yango. Nakobeta mpe mbela na bato ya Braza, balingaka biso makasi. Surtout ça. Surtout bato ya Braza bakomelaka nga, bato ya Point Noir, Brazzaville bokomelaka biso, bato ya Bagabon bokomaka, Côte d'Ivoire bokomaka, donc Cameroun kutu koloba te. Napesi masa na nga na Kena, napesi yo mbote, otala nga DJ R na Kenya, napesi yo mbote. Bato baza ebele bakomelaka biso. Donc Babrazzaville so bamoni baa na posa ya kobenga Bagaulois oyo bango baapresaka, basali barbecue, babengisa tokende Braza, tokoyebisa kili toi. Si c'est bon, bakomona biso na kati ya Braza. Eza kaka te mpo na Congo, eza partout. Bato ya Lubumbashi mpe bakobenga biso. Honorable ya Kuchika na kuta baki déjà tosala mwa barbecue moko na ndenge ya Kolwezi, tokozala wana. Bokozala. Donc eza nango kaka Bagaulois na bacoin oyo tu baza, bazosepela liberté, bazosepela mpona dynastie. Donc c'est ça. Donc je profite aussi de dire une grande félicitation surtout pour na bino. Makambo bozo sala boye pe na moi idée moko boye pe na moi vent moko boye ya ko soutenir artiste. Obi to ngana to sa émission, ngana opesa bato modalité ya kotélécharger les pas na kozala déjà na kozala déjà ba abonnement na ba plateforme streaming. Na koyebisa Bagaulois bazala na ba carte bancaire Master ou Visa, ezala en crédit. Tant topréparaka Bagaulois mpona achat ya baalbum na biso, bato banomona biso lokola baventure. Mais tala lelo démonstration Bagaulois bazosala na Amazon na baplateforme streaming. Eza fruit ya travail bosala. Travail topréparaki déjà Bagaulois mpo toza na objectif, faut to atteindre objectif. Ezali faut topesa Ferre disque d'or, azomérite plus que disque d'or. Ferre Gola lelo, le seul voix commerciale oyo eza na tout l'orchestre, c'est Ferre Gola. Ferre Gola lelo azali ligne d'orientation ya musique congolaise. Ferre, c'est l'image. Ferre, rumba ekota na patrimoine. Ferre moto alati rumba. Donc Ferre aza na posa ya kotombola musique ekende liboso, aza na posa ya kozongisa goût ya musique sera baPepe Kallé, sera bantesa, sera balombo, sera batabule, sera baPepe Kallé. Donc aza na posa wana bunda musique ezongela valeur. Ezongela valeur nango, et puis place na yango. Oyo Baafricain bandaki kobangala biso, banda kobanga Pepe Kallé mpona tournée ya Canada te, banda kobanga Pepe Kallé mpona tournée ya Québec te, oyo asalaki mpiaka te. Banda kobanga Pepe Kallé mpona musique, mpona voix. Babengaka Seigneur Lei Tabule, babengaka Seigneur vie na biso Franco, babenga ye maître po abimisaka baélève ya kosakana te lokola Mama Dilu, bajoski ke moku te. Donc mpona kolobaka valeur ya musique, il faut esonga yango. Moi Lepate aza kobunda na dynastie volume 2, tokozongisa valeur ya musique. Déjà valeur ya musique ezonga déjà na dynastie volume 1. Ezala la seule album oyo ebima etya bato tout d'accord na Congo, na Afrique. Moto akontesta dynastie volume azala te. Bato tout babengango suka na album. Le seul album oyo penake no oza sûr vraiment que le seul album sur tous les plans. Surtout Plan, plan ya texte, plan ya koyemba. Plein ya baguitare ebeta, plein ya mélodie. Déjà la musique congolaise ezalaka voix, après ezalaka guitare, après mélodie. Ferre déjà arespectaki yango. Arespectaki. Ferre aza na voix te. Aza nango. Baguitare oyo toutiliser, toutiliser même na guitare carbone na banzembo lokola bamarathon, oyoka bacarte rose, okoyoka banzembo lokola basing again. Tosala fait divertissement ya couleur ya musique na kati ya coffret moko. Donc en fait artiste azalaki vraiment na ligne ton, aza mpe na voix ya bien, ya voix déjà ya bien, kozongisa musique na valeur nango. Ezalaki kado. Ferre abundaka kaka mpo bavaleur ya musique congolaise ezonga. Surtout ya rumba, parce que rumba nde. Constitution ya rumba babi ekomi violé à tout moment, ekomi okota barumba, ekomi okota barap, rumba ekomi okota soki banini. Ce sont des faibles oyo bazolinga balongola musique congolaise, bachange yango. En fait ligne ya musique congolaise, en fait mpona bango rumba il faut ezala te, totikala musique ya kosaute saute, ya kopumbwapumbwa, musique ya barobots, musique urbaine, musique moko boye bazuka bamonte son oyo obwaki, obwaki mpe su na autotune. C'est ça musique ya facilité. Et surtout Congo eza Brésil ya musique ya Afrique. Bachanteur congolais bayebaka bango na voix, après batali nsima ya musique congolaise, baguitariste oyo bakobeta, après toye na mélodie. Et surtout la musique congolaise, bato bayebi yango na bavaleur nango na sur le plan ya scène scénique, ndenge opesaki na studio, ndenge okoyemba, oyeba langalanga star to baoyemba kaka nde baoyemba na scène kaka yango na bationgo na scène, bationgo na bavinyle. Répartition bavoix. Ozantike répartition bavoix, nyoka longo na dido yongo ye, nyoka longo ye, likinga ye, omona ve na biso lai lai joker aye. Donc ozosanti bachante, osanti ke awa donc moto akoleka te mpe wana eza live. Mais lelo musique ekoma autotune, musique ekoma robot, musique ekoma ya lokuta. Yango omoni le padre ayaki koloba eloko moko: soki tokomi na 5 grand chanteur lokola ngai, naza na souci ya kotombola musique, okomona musique ezonga na palais. Mpona tofandi mpe tokolala mpe tolamuki, bakomisi Robinho Mundibu grand chanteur. Robinho aza ta bon chanteur te, Gaz Mawete bon chanteur te. Soko ndeni bango bakolinga rumba ezala na vacuum, bango bakokonte rumba mpo baza na voix koyemba te. So bango fo bamisiki na bango wana ya facilité ya autotune, machine nde bango bamona yango danger. Et pourtant la musique congolaise, c'est la voix. Mais musique Afrique ezozela yango parce que rumba eza musique ya ghetto. E bongo bamadili bazali baéthiopien, bazali banani, batazi, ce sont des Africains. Rumba congolais, baafricain, baza baafricain, bato bavalorisa rumba, ce sont des Africains. Babanga biso te mpo rumba te. Oui, musique ekokoma moderne, yango le padre a révolutionné mwa rumba ngo, aperfectionné ngo mwa moke, mais togarde toujours. Kotikoti yango, aépice yango. Totieka mwa baépice moko kaka, ezalaka déjà na ndembi nango, ezalaka na matungulu nango, mais tozuka mwa pavon, mwa ail, yango tobengi rumba trap. Donc atrapango mwa moke, mais okomona na kati ya trap toza kaka na odemba, okomona lokola marathon. Merci vraiment, Gouve. Nzembo lokola Okapi, okomona nzembo lokola Carte Rose. Donc une très belle rumba, une très belle rumba, félicitations. L'artiste ebele babetaka, bagangaka to loba, balobaka, lobaka, lobaka, lobaka. Soki bayi bazongisa vraiment baorchestre wana ya kala, ke bamusicien bazonga na kala. Musicien moko oyemba te. Bateste mpe. Oyemba te, yebisanga baoyemba na orchestre nani? Ata bule oyemba te, orchestre lombo bazwa te. Mais Ferre oyemba na tout l'orchestre wana na ndenge kala. Ferre kaka so bazongisa na ndenge kala, akoki remplacer Ntesa, akoki remplacer Carlito, akoki remplacer Joski, mais ce que bango wana so ozongisi bango, nayebi so, laisse tomber. Merci vraiment, Gouve le Gola. Donc on évolue, donc comprenez vraiment que on a Gouve le Gola et Gouve le Gola, le 18 septembre boto lancé déjà ezalaki opération challenge. Somba Dynastie. Somba Dynastie, évolution nango. En fait évolution nango esalaki bien po tobougeaki déjà baligne, huitième na catégorie d'hiver, premier na meilleure vente du monde na Amazon, na iTunes totelemaki ba 20e. Donc mpona koloba ke makambo tolobaki esalaki mpe bien, bato bayokaki, bakolo bakende kosomba. Toyebi pourquoi tozosalaka bongo. Donc tokoki kotalaka na biso babiloko na bayoutube, oui, mais totikala kaka focus po to atteindre objectif ya kopesa Ferre disque d'or. Po Ferre azwa disque d'or, eza nde na kosomba ye, kosomba Ferre nde ekodétermine topesa ye linzanza wana. Lokola le padre alobi katie stade de Martyr na 2000 Na 2023. Na ba entre juillet, août, entre juin, juillet. Entre juin, août. Donc soki tosali makasi na ndenge Dynastie volume 2 ekoya, tokoatteindre objectif. Mais toza na mposa to atteindre objectif nanu kaka na Dynastie volume 1. Dynastie volume. Topesa ye nanu disque d'or na volume 1 po esala bien. Ezomérite vraiment disque d'or po qualité ya musique, qualité ya eyembeli, qualité ya baimage, donc nyonso ya carré. Parce qu'en termes de statistiques, ils ont varié de temps à autre. Oui, donc en fait, maison sikoyo de maison oyo eproduit Ferre na minute oyo nde bayebi chiffre nini tokomi na bango nde baza koestime. Toleki déjà 45 000, tokomi kopusana pembe na 50 000 mpo toswa disque d'or. Donc c'est ça, toza mwana posa ya kokoma na 50 000 exemplaire wana mpo topesa Le Padre disque d'or. Ferre Gola déjà en studio, tomoni déjà makambo ekomi kobongwana oyo tozobengaki mondele a changé jeu, parce que toyebi ke Dynastie volume 2, tos'attendaki toujours ke bafrère na ye ya Wenge Musique ya Maison Mère batravailler ensemble. Mais à notre grande surprise, tomoni Soleil Wanga, tokomomona susu ene ya musique na biso au nom de Malange, tomoni ye mpe lisusu na disque ya Dynastie volume 2. On sait pas, mondele a changé jeu, baprogramme échangé to ndenge nini? En fait, vision ya Dynastie, bato bazalaka te na Wenge basepela na idée wana, mais eza na bato mosusu bayemba mpe na Ferre na Dynastie, na Wenge, basepela nango te. Donc bato basepela na idée ya Dynastie, soki baa na motema malamu koyemba na Ferre, baza mpe babon, bakapusana pembe na koyemba neti Soleil Wanga. Yebisa ngai, a plus Ferre ayembi na Wenge Musique akate fakata, abeti na Wenge Musique, mais ake kobeta lisusu na Quartier Latin. Donc mpona kosangisa bato wana nyonso tout etake patrimoine, c'est tout à fait normal. Ayembi na basoleil des albums, basali na bango baremix ya basisi Sylvie, bayembi Danger de mort. Déjà na liste ya babon, Soleil azala. Ferre na posa concurrence loyale ya musique, mais ya babon na kati ya Dynastie. Ntango tozwi bavieux Malange, baza bavieux oyo balakisa baFerre nzela ya koyemba rumba. Ntango oyoka Testament, oyoka babowule wana, do bavieux wana bayemba ya kosangana te. Lokola rumba ekota na patrimoine, eza barumba bavieux Malange, Ferre moto alata yango. Donc mwa pointe mpe ya bambiaka fo ezala. Donc en fait, Le Padre afungoli mwa jeu na bato bamitema malamu, bayebi pourquoi Ferre osala projet. Un projet wana, bato bazobénéficie na visibilité, bazobénéficie na mbongo. De ezaki bazopusa musique congolaise ekende liboso. Omona Soleil pembe na Ferre, eza mabe te. En plus, eza deux voix oyo ekosala bien. Ferre ake, Soleil aye na biloko na ye wana, ayaka nango wana. Tout à fait normal. Ntango na mwa nde tokoremplace vraiment Lacoste na Soleil. Mais tu trouves pas que le projet est déjà modifié? Parce que au début, rien que ancien collègue né à maison, mais alors comment on a ancien collègue à quartier la Yango nabeteli yo. Comment on a lisolo. Donc c'est que toi c'est la sous Yoka, nabeteli lisolo, nabiki ezalaki baancien collègue ya Ferre ya Wenge, mais kaka parmi baancien mosusu balinga mpe projet ngo te. Siko so bata clan mosusu to mpe bata baorchestre mosusu balinga na bango projet ngo, tobenga bango te, baza mpe babon. Osepelaka na Mirage te? Si. Osepelaka na Soleil te? Pourquoi pas? Apisi azala vrai roi, bango tout na quartier te babenga Soleil roi. Yo comment confondre, comment confirmer aussi pe souvent? Oh, nabi bano benga Soleil nani? Biso toyebi ke babenga Soleil roi. Soleil na kata quartier te wana kutu danse. Il y a surnom hein, un simple surnom. Wana bayebi ye, kombo kaka yango wana, kombo na ezalaki Kingi te. Un simple surnom epesaka ebino, ezalaka un simple surnom ya Soleil ndoko mozo, un simple surnom. Parce que après ça, basurnommaka mpe mutu, basurnommaka mutu par rapport ya grandeur et puis par rapport à bapreuve azosala. Soleil aza mokie. Ah bon, wana yo mo moto oyeba actuellement so Soleil aza na niveau nini. Te, Soleil aza na niveau nini? Soleil, c'est un bon chanteur. Nda abimisa album te, aza na exercice te. Banda abimisa baalbum na ye wana, mais aza na basingle oyo abokaki, ye marche bien. Kasi mpe côté défend ngo yango oyo tobe na Ferre, Ferre abiki bolukela nga 5 grands chanteurs en exercice, baza. Mais tokomi kopusana kaka nde bandeko mosusu bazobaka Ferre Gola asangisi kaka plus bamusicien oyo basi basila, bamusicien oyo baza inactif nde baza koparticipe kaka. Soko bamusicien basila, babangisa bato mpo wani bato basila, me bazobangisa o Ferre asila, me baémission na ye bosala yango baanalyse seke aza fort, seke baobangisa bino mpo baza fort. Moto asila na Dynastie aza te. Ntangelanga Bill Clinton alongola ye na animation na Congo, tanga ata moko oyo oyebi. Tangelanga ata moko alongola sele oyo. Tangelanga moko na Maison Mère alongola Mabiala to na musique ya Kongo balongola Mabiala lelo. Tangelanga moto alongola noko Lias. Omonaki na Wenge te na concert, moto asimbaki kere wana, manda azokoka te. Eza avi na nga. Avi na yo. Avi na nga. Tangela ngai na kati ya Dynastie bato bakobeta, bato bazobeta wana. Oui, Dynastie déjà, tu es bien évolution, ça bien, mais on a vite remarqué que. Bosepelaka, Ferre azopusa na musique ya Congo liboso. Baza bato bamarka mpe histoire ya musique congolaise, basole esili mpe kaka te. Même impact eza molai. Impact bomopesa na volume 2 déjà na studio, tu trouves pas que ekoki koétouffer mpe volume 1 oyo eza na marché? Bato babanga kutu volume 2 avant tobimisa volume 1. Obike Dynastie, eloko bato babanga ezala volume 2 to bamoni. Bazelaki nde volume. Aoyemba na bajeje, aoyemba na babile, bato babanga déjà. Bazelaki to babangaki? Bazela, bazozela mpe bazobanga. Fo tia kati ya biloko 3, biloko wana bazozela, bazozela, yo bazelaki, bazozela mpe bazobanga. Bazelaki, bazozela mpe bazobanga. Ezomona dynastie eza baventure. Ferre ayebi koyemba, aza mpe na banzembo ya qualité. So bato bazoyemba mpe baza babon, bayebi koyemba, mosala bango eza koyemba. So imaginez vous nzembo lokola ya Mabiala ayembi na Ferre. Nga lingaka lisolo lufula kari, lufula kari. Oyo nakolela yaya nana nga longola na maison. Abi lisolo lufula kari. Lufula kari, moto mbongo abwaki mbongo ebale. Makasi na nage na yo. Se bao baye te, bala problème ya nage. Bao ba siko problème ya nage eza côté chant. Ozokima Ferre, oyebi koyemba te. Neti la course azobanga Ferre yango oyemba na nikaka. Ah, Gouve le Gaulois, lelo Bagaulois boza lelo, Bagaulois lelo boza satisfait kozala na chanteur lokola Ferre Gola? Bacongolais. Non, bayino to ya Bagaulois, mais Bacongolais tozali. Parce que c'est une fierté ya Bagaulois, parce que bino nde boreprésentaka ye. Fierté ya Bacongolais po kumbe kota na patrimoine Ferre, patriote, patrimoine. Donc rumbela ata nzoto na kati ya Ferre, babitia lokola yo patriote. Ferre okapi eza na esengo, lobaka esengo na biso Bacongolais kozala na Ferre. Baargentin loko baza na esengo ya komona Messi bake Maradona kenda. Donc malgré bapapa oyemba bakufa, mais Ferre aza lelo. Baportugais baza na esengo ya komona Cristiano. Soki na miziki na Afrique, toza na esengo kozala na Ferre. Ferre azwa Canal d'Or, ezalaka te ke meilleur artiste centre ya Afrique centrale te, meilleur artiste africain tout entier. Ntange nanga bango to bakende kozwa batrophée na azwango, bakosa bino. Tozwi na filme, bozwa mpe trophée ke meilleur artiste africaine na Davido na kati. Soko Ferre abaka plan. Oui, Gouve, tofunga mwa parenthèse mwa moke na bapage awa, tomoni bapartage déjà ke Ferre Gola nominé na Grammy Award. Nominé na Grammy te, wana eza nango kaka bafake news. Ya bafake news. Ferre aza na maison monene, eza Sony. Sony, lokola album ya Ferre ezomarche bien, bakendaka na bacandidature na bango na Grammy. Grammy akotala évolution album, atala évolution ya banzembo, akocomprendre ke a bapièce yali nde sikoyo Grammy akosélectionne. Akosélectionne. Donc Sony a proposé, etikali sikoyo likambo ya Grammy, eza na janvier non, nabimisi babimisa candidat. Et parmi baartiste oyo Sony a produit na année oyo, Ferre Gola fait partie. Album marché bien na koteka, ezo marché bien na koyoka, eza mpe bel album. Sony aza ya kosepela, akuti makambo ya na kati. Donc niveau ya authenticité plus na Grammy Award, balingaka kotika mpe mwa authenticité ya bakote bouti, mwa musique africaine. Basource na bino. Basource. Ferre tanke mayele azalaki mpe na mwa marathon, tozalaka na Roya Monkunga. Bato bakomprenaka te pourquoi Ferre abeta Roya Monkunga. Eza banzembo kobaka baGrammy, po Grammy alingaka bongo. Musique moko ezoteka culture ya Afrique, ya mboka na yo. Elateli clip, c'est bon, tozwa ye. Donc déjà dans les bonnes maisons, déjà ya voye bake bamaison basolaka bien na banini na baGrammy wana. Donc soki ata batie biso candidature kuna, c'est fini. Et volume 2 ya Dynastie, c'est toujours la même maison ya production, Sony? Ebimi te. Soki ozala wana, oyebi nde te. Ebimi te, le pas alobi yango te. Toyebi te soki eza kaka Sony to eza maison mosusu, mais je sais pas soki eya maison mosusu. Affiche ebimaka te, batiaka na maison production, bomona. Ok, un message mpona Bagaulois oyo mpe bamoto ya bonne musique concernant Dynastie volume 2, par rapport à déjà mambo tomona. Likama na mboka kaka, likama ezoya na mboka. Bato babanga vraiment dynastie, likama ezoya na mboka. Donc tochange formule, mundele change jeu. Donc change jeu. Mundele change jeu. Mundele change jeu. Alonga na système ya 4 3 3. Alonga système ya 4. Alonga na système ya 4 2 2. Donc yango wana, donc mundele change. Ok, merci vraiment. Merci Gouv le Gola. Donc toi qui plus kosolaka masolo actualité et par rapport à masolo ezo évolué, hier j'ai suivi une émission ba yambaki moko ya ba chroniqueur au nom de Popol Mopasula, moko ya ba journaliste Congo, na Congo, papa journaliste congolais na diaspora. Il reconnaît peut-être, il reconnaît que rien à faire, eloko eza te, eza juste ba malentendu, ba incompréhension entre bino Bagaulois. Nde moto Bagaulois. Bokomprena ye bien te. Aza moto Bagaulois, acomprendre ke nabima sens interdit. Po biso koti sens interdit, toye toyaka kaka na sens interdit. Mopasula ye mwa santaf make, topasola ye, aza bapembe ya kosakana te. Ye alobi ke chaîne wana Congo Révolution ezalaka ya ye. Ndenge nini barévoquer ye, suspendi? Donc omonake bato batambolaka na lukuta, artiste bakumisaka lukuta. Yo moko oyebi na miso bake bamatériel na nga nzoko ozonoka na telefone, bamatériel ezalaka ya Michel Kombe. Michel Kombe, ntango asise miso fia, balongoli ye. Tala lukuta, salaire ya lukuta yango wana, balongoli ye. Donc bajona bango moko batambolaki matuvi moko boye na lokuta. Ndenge ayekela bao bato ke chaîne ene ezalaka yanga, chaîne ene ezalaka yanga, nzoko ya ye te. Yango tolobi boye, lokola killer aza na poto, azo remplace oyo na poto. Mais attitude ya noko eza te ke aza na polémique ou aza na problème na bino bagolois. Akoyoka ngai nasoli na ye lokola killer azalaka mpe moto aza pertinent amayele aza komile du village. Tokotya killer siko killer na kati ya Congo Révolution balali. Ok, merci Gouv Legola, to continue. Pardon Gouv. Oui, yo lelo mon préféré ba tcha qu'il a remplacé Papa Mopasula na Congo Révolution. Na Mopasula comme fanatique aza journaliste. Mais il était très gentil envers vous les Gaulois. Abangi nde abika to bete pembe. Abangi papa. Eh, abangi ayebika soka meki to ye. Biso ezalaka koye to ye. Tofinga te moto oyaka pembe. Na bato bakoma kobanga bino manda chata baki ah, bango soki bakoma kotinda bapeti moko boye bafingaka bato ngai alingaka susu makambo wana te. Ferre bayebaka te ke toya koreplike. Ferre asala eloko te, kotanga kombo na ndenge mabe te, kumisa na mutu na ndenge okokumisa, mais kotanga kombo ya Ferre te. Problème ezalaka bazokumisa mutu na bango, baye baboma Ferre. Okuta biso na nzela na yo. Wapi na bino bagola bozalaka na bozelaka ngo. Défense, sécurité, nettoyage à sec. Oui, merci vraiment. Et car la même lumière là, et DJ Abdul peut tout le monde a changé moi langage, hein, a conseillé Père Ferre Gola vraiment qui a d'accord, il a idée que concert a été 2023 et vu qu'il y a aussi peu moi problème et surtout moi 2 mois na sali na prison, peut-être que moral na eza bien. Aza nani, aza nani? Non, c'est juste une aza analyste kaka. Analyste ya wapi yake sa analyste na babar. Ye loko osala fa kota na babar asala analyse ya babar. Bar nini ezobeta, musique nini ezobeta na babar, platine nini ezobeta. Ya kosala analyse ya musique. Ba DJ bakomi loko osala ba analyse ya musique loko affaire poids lourd. Mwana loko Abdul Matama na entre parenthèses aya kosala affaire analyse. Bino pe bokoma kotolera yango manque à respect niveau wana. Mais bah, tout c'est l'impolitesse. Bana na bakoya kosalelaka affaire analyse te sur quelle base? Abeta na orchestre nini? Donc soki otiaka musique, ozobeta musique, nde okomi analyse, okomi analyse ya kosala ba musicien analyse. Eza ba bêtise. Eza ba bêtise. Mais ozomona te ba comportement ba noko ezo changer, bazo reconnaître que non te Ferre Gola c'est un grand. Te soso bazalaka ba versatile ya mauvais goût. Lelo koloba malamu loba loba mabe. Yo bosani bato wana bazalaka ba versatile. Lelo oloba bien, lobo omona ko changer. Bango devant mbongo mawe alaka te. Bango bazalaka na uniquement pour nous image et surtout pour vilipender l'artiste. Azoloba bango avec beaucoup d'hypocrisie. Oui, concert déjà, il y a Stade de Martyrs déjà où ils en a été à 2023 et déjà na décembre ah héritier azobeta et puis en octobre ah, Fally Ipupa azobeta. Comment na moto tosolola. Comment na boyi na ngai. Attends attends. Comment na nga mokolo nzoto. Nalobi na koloba na nga makambo ba stade bato. Donc renforcer nga. C'est juste un encouragement vraiment à faire parce que parce que neti ngai pas kobeta. Bon, rappel na besoin encourager bango. Mais oh na bika za chanteur te na ko décourager ke beta ngo pour koyemba nini. Okuna babi fo yemba. So na ko encourager etake osala nini. Comment la presse bakali kosala contre campagne ya Stade de Martyrs Fally Ipupa yo za pour yango? Natalaki te. Bon, yo otalaki yango te? Te, natali te. Bon, admettons que Ferre Gola azobeta dans un mois, ah, mutu moko aleki na émission azosala contre campagne. Basala biso déjà kutu contre, bango basalaka bango bayanga ku pour nuire image ya Ferre. Vie, donc elonga ya musique ekoma même ya vie ya Ferre. Basala yango tongo midi pokwa bayaka konuire vie ya Ferre, bayaka toujours koya kovilipender le padre. Eswaka biso te. Ekuta baza koencourage ni Ferre asalaka ba marathon, asala ba carte rose, eswa te. Ba armes ba utiliser la Ferre soki retourner contre bango mabe te. Merci Gouv le Gola, c'est déjà la fin. Juste un message na ba Golo bazo tala biso et surtout ba mourir bonne musique et ba Gola nini boyo koyebisa bango et Gouv le Gola pour koyebisa bango nini. En tout cas merci 1 million na liberté. Donc siko opération 1 million na carte rose ko sala bien ko sala te. Na pesi vraiment merci na tous les Gaulois et Gaulois ba soutien na bino vraiment ça qui tout. Na pesi mbote na bato ba kotala Gouv le Gola na ba miki to s'abonner na ba page officielle ya artiste et ko sala bien ya ko sakana te. Plus 243 89 54 36 918 ozwi soda ya mbote. Napesi mbote nabeki bato bakotala nga bazali ebele. Ah, yo bino obetaka liste longue na winner. R Gola napesi mbote akotala ngai na kobosanaka te kopesaka mbote na mère Laurent Tendance akotala mokili. Voilà, napesi mbote Emmanuel Kalonji Code Sage napesi mbote akotala ngai depuis Mikili. Napesi mbote na ya Willy Monet akotala ngai na kobosanaka te kopesa mbote na Chico Mbungu lauréat ya mibali napesi mbote akotala Gouve le Golo. Napesi bwana Mushinda agence ya Sire depuis Chine awa na Kinshasa ezalaka na Osho A3 okomona matondo azali wana mama Emile la patron depuis Canada kotala Gouve le Golo. Nakokobosana mpe kopesaka mbote na Fanny Raja kotala Gouve Francesco de Miamor, napesi yo mbote. Ya loboko mbenga, napesi yo mbote okotala Gouve Legola. Mère la tete, la Gauloise, la douce, napesi yo mbote okotala Gouve Legola. Arma koko ya Liège centre ville, napesi yo mbote okotala Gouve Legola. Nakokobosanaka te bon chanteur Moziki ya kotala Gouve Legola ya kati, mama Isabelle Kunku, motema ya papa Achille Goma kita carbone, napesi yo mbote. Koko Boduka Paris 16e, son altesse, napesi yo mbote. Diki Bamana TGV, Max Kakesa millionnaire anero, napesi yo mbote. Ichayav, napesi yo mbote. Motema ma bijou Tiangani, mère Charlie Mapambo, napesi yo mbote depuis États-Unis. Mauvais Silvo Wechilomo cheveux blanc, napesi yo mbote. Alain Mwanda Lomo barbe blanche depuis Kinshasa, napesi yo mbote kotalanga. Christelle Eloko Miracle, napesi yo mbote kotalanga. Bernice Mbumbu, napesi yo mbote kotalanga. Nakokobosana mpe kopesaka Alain Kembela, garçon de disque ya, napesi yo mbote okotala Gouve Legolois. Napesi bato bazali ebele botali Gouve Legolois. Merci, merci Gouve Legolois. Mbote depuis France, okotala Gouve Legolois, merci. Ok, merci. Donc comprenez que c'était Gouve Legolois. Donc il y a vraiment ça pena moko ya bana mpe ya bandeko ya Émergence One Télévision. Donc napesi vraiment un grand merci na bandeko tout bolandaki biso. Stop na étape oyo fosala nini. Master, master, aide nga aussi ma na désannoncer mission. Akamama ete na filmer, na former. So moto yango pour former présence d'esprit ezala ye aza ne. Naomonani akotika mbamo bakomi major mpe. Gouve, gouvernement. Na des annonces na kata kiti. Le noir, kombo ya kombo. Dige. Ngenza. C'est déjà la fin de notre émission, donc merci vraiment à bandeko tout opesa biso temps. Bolandaki biso vraiment de près tout comme de loin. Napesi bino vraiment un grand merci parce que bozaka toujours wana pour nous soutenir. Un grand merci vraiment à l'équipe technique ezaka toujours assurée par Junior Kapa ya papa na Gigi. Et napesi encore mbote na Dige Ngenza oyo vraiment azali moko ya bamasta mpe bandeko na nga, tozalaka toujours ensemble. Napesi vraiment mbote na bandeko tout et surtout baabonné puis bainternaute ya Émergence One Télévision. Et je vois Monsieur Amiral Freddy Bozila ainsi que moi Micheline Mputu na niveau ya Michigan na États-Unis. Napesi mbote na Shadrach Mukendi, Shadrach Mukendi, napesi yo mbote na niveau ya RVA. Napesi encore mbote na Jacques Maïtou, ferme de la paix, moto vraiment asilisa mpe akanga masolo nyonso tu bafaire mémorable nyonso tu ye ezalaka na maboko na ye et surtout moto asoutenaka jeunesse congolaise. Merci Jacques Mayitu. Napesi encore mbote na Carlos José et Sandra Ntumba Mbabu. Napesi mbote na Carla Itonga, napesi mbote na mon vieux Blaise Musikasika, napesi mbote vraiment na bandeko tout bolingaka biso. Donc restez toujours branchés sur Émergence One Télévision. Tokosilisa émission na biso lelo na baimage ya studio ya Ferre Gola oyo wapi azalaki na Blaise Wanga, oyo wapi azalaki na Malangi. Botala comment est-ce que baartiste bazotravailler, comment est-ce que mosala ezosalema ya Dynastie volume 2 na studio. Napesi mbote mingi na Killer Kilesi, jamais d'échec, on a international killer, dragon rouge de la presse congolaise. Donc merci na mosala malamu tosala. Et napesi encore mbote makasi na Sandra Ntumba Mbabu, mama na Kerine. Et mbote nakoki kobosanaka te ya Maître Fabrice Loboko, ceinture noire officiellement reconnue par la Fédération internationale judo. Quant à moi, je vous dis merci. Bon week-end à vous et on se retrouve très prochainement. Merci.